Chokomone chimachute chikofochea chopayo. No image. Banza sango ya Congo. Edino. Image. Edino. Image. Edino. Image. Edino. Image. Edino. Image. Edino. Image. Restaurant Ewaka, chez Maman Jeannette, au numéro 7 du boulevard de Brandebourg, à Ivry-sur-Seine, confère Place Gambetta à Ivry. Un restaurant africain de proximité spécialisé dans la cuisine africaine. Ouverture tous les jours dès 13h à minuit. Accès facile, RRC, station Ivry, prendre bus 125, 180, 323 ou 325, arrêt Gambetta. Un accueil chaleureux dans un cadre convivial nous propose des mets variés pour tous. La cuisine africaine à l'honneur, des plats préparés à la demande, à consommer sur place ou à emporter. Du poisson, malangwa braisé ou liboké, poulet braisé. Bonsoir euh, ma chère fille, euh, ouais, merci. Naza na esengo makasi koyamba yo na site na nga www.fanabisho TV mbala liboso leka na site na nga vraiment eza honneur vraiment komona Velijo na site na nga. Ça me fait aussi plaisir que naleka aussi mbala liboso na na site ya bino ba jeune parce que heure moko bokoma obosana biso esali nga grand plaisir. Namonaki yo du début à la fin na matanga moninga na yo bipoli otiki ye te souvenir nayobi ke eza ba souvenir ebele mais est ce que souvenir nini oyo mpena clé ogarde mpo na moninga na yo? Souvenir clé oyo na garde tout d'abord en tant qu'artiste clé oyo na garda parce que ngai nakoti après bango naye kuta bango bakoti eza na viva c'est-à-dire biso tozalaki bafanatique na bango au départ au départ toza na fanatique ya zaiko na kati ya zaiko toza na fanatique papa wemba evoloko jina wa jina nyoka longo hein, eh, mais, eh, vie na biso nani manuaku waku etc etc sikoyo na kati ya génération wana lisusu papa wemba ye kobimisa viva la musica lero ye kobimisa viva la musica eza neti age na biso sikoyo eza neti kano balance appel eh, bajeune nyonso oyo baya e babipoli bazalaki ba premier jeune oyo bazwaki vraiment bazalaki euh, appelé parce que beaucoup sont appelés hein, beaucoup sont appelés euh, il y a peu sont euh, acceptés donc babipoli baza ba premier chanteur même musicien parmi génération na biso ya naloba na biso naloba na ngai ya ba 50 euh, hein, bana 50 vraiment toyaki na mposa koyemba toyaki na mposa koyemba toyaki na batiki ngai na otanga na internat nayebani na kester na tik ayembaka bato tuna okutana bango na, na periode wana bamaster na nga babi toujours oyemba on avait nayebi te soki eza courant ou encore ezalaki bon mopepe ya nzambe est-ce baninga na yo nyonso wana baza envie bango tout lelo bango tout pas, pas bango tout na perdre trop oyebi ke ngai naza trop trop meurtri malgré balobelaka ngai trop te naza trop merti eh, ngai naza moto oyo mpe na kati ya bato wana nyonso papa wemba kester bipoli na travaille trop na bango par rapport ya bapeti oyo bayaka kolobaloba na nsima eh, banani oyo baredi bastino banani oyo tu baya koloba wana tu na nsima bapeti me ngai na travaille na bamission na papa wemba na ngai naza toujours master kester na master ya bango te donc na bakester babimisa banzembo nanga papa wemba abimisa nzembo nanga bipoli totravaille na ye comme à l'école album tosali mais aucun de d'autres musiciens vive la musique à travailler na à part marai marai o comprendre donc na côté travail coûte donc bokanisaka te succès égal travail mais moi j'ai travaillé avec tous ces grands et puis ngai nazalaka kaka master ya ya bato bayebi ya bato baza bavedette nayebaka te pourquoi mais est-il que vraiment na travaille na bipoli naza na basouvenir ebele dernier temps marai aye kozwa ngai Awa otoketala bipoli, toketala bipoli. Redi so auti Kisasa ya kozwa ngai ya toketala bipoli. Toutefois c'est comme ça, bayaka kozwa ngai toketala bipoli. Na suka awa susu Marai abengi biso tokende Suisse, bozomona bilili toujours na bipoli, bana ba ba témoin. Donc tokende to, vraiment na ngai natuna mpo na ndenge bamusicien baye te neti lelo ezalaki dernier jour ya bipoli, tomoni ata musicien moko te ya génération 5e génération, 4e génération balandi bino. Conseil nini ou eloko nini ozolance na bamusicien wana oyo baye te? Il n'y a pas de conseil à donner. Soit on est mal éduqué, soit on est bien élevé. C'est tout. C'est tout. Soit on est bien élevé, soit on est mal éduqué. Ça, je le prends, même je peux même souligner. Parce que on a sale éducation. Pour nanga. Il y a sale éducation. Et tout vivre na bino ni ya nini yango. Biso bato bani musique te. Biso bato bandi. Ba wendo ba bandaka tozo respectaka bango, mais ba peto ba na sima soki ba bois noir, soki ba nini oyo bobengaka oyo ba peto oyo bakota classe te. Ba petit moko baya kowela bomengo, baya kowela ba petit, ba flatteur, ba faux musicien. Tala nde bakweyisi musique, omoni nde bakweyisi musique. Soki kimisi te, soki kimisi te, toyebi te tolinga suka wapi na nazwa numero. Nazolela makasi, naolela mpona bipoli tiando na vivre na ye nga mpasi. Bango baye te, etali bango, bo baye motema baza bato banini yango. Talaka yo moko, ata yo moko mama, tala kaka, eza ya koloba te. Ça c'est vraiment, c'est la tête, ça marche, ça marche pas. Donc Paris, Belgique, Suède, partout, Allemagne. Genre c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Déloger à Moko. Hein? Donc agence ya fret, on a bateau, on avion, on wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola, soki naza na contrat na baagence ya minene te, ekokende. Patrick Malouavengi, vraiment ndeko na biso congolais, faut tout promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même mbongo koluka no mindondo te. Mama na ngai, Global PM Express. Yango biso toujours baartiste oyo tolingaka toujours bato baza na baide ya solo lokola Patrick Malouavengi. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola. Donc Patrick Malouavengi arara biloko tout.